na bino bandeko balandi oyo bazui libakuto nzinga ya kolanda TV du peuple na ipai bozami na bomesano to mesana ko beta masolo na biso ya mboka nde TV du peuple mesana ko lakisa bino nini le kaka na Congo to pe nini ningesa na mala Congo na ngongo to koloba lelo tozana siège yu de paix sika oyo ndeko jaba kabunda kabunda bengi si bato po ko sakola mokolo ya lelo po na tina ya kotambola ya lobby lobby bande ko yide pesa ko tambola pona ko pesa makasi na tata mukambe kolo ko yebisa yete yako bana ko sala musala kitoko na mboka Congo ko landisa ma na boyokanye sala kite bosangani ya FCC na cash tokanisa ke ko pesa biso penza kiti oyo ya le peuple d'abord pe afanda to moni penza na bosangani wana kiti wana sala kite na ngona tata mukambi ya ekolo Antoine Chilombo Tshisekedi ya banza ki penza ete bana na ye ya Congo ba ko ikolela kalela kate pamba te kondo echan Tshisekedi atikele ki mokumba le peuple d'abord mais le peuple d'abord na ngonga oyo ezanga ki ekibonga alobaki bosangani wana sala ki yango po ko pesa ebonga na bayimboka mais amoni na kati wana bazate tozate pamba te bato ba ko mona kaka misolo o bazala ba baza ba ministre ba bazala bango nde bazo mona mais bana mboka bazo zanga mai bazozanga kura bazozanga loko kolia tata mokamba tie gratuité ezo bundisa mande ko wili bakonga atie bato na ye azo sala mbutu mutu na kati ya gratuité zo sala mapenza na ndenge sengeli te ya koti si bato ebele na kati ya ya balakisi bakomi ebele o elbosona na mafuta mite tozo mona penza bitumbana bazo bundisa bango bazo kanisa neti bazo bundisa tata mokambi nzoka nde bazo bundisa pe bayimboka biso ba mama soki totindi bana na kelasi batanga pamba me soki tokomi bana bakomi kuna bakotanga klasi te bomoni te biso pe tokobundisa biso tokozala kolela pamba te mateya ezalaka ebele ngonga ezaka moke me tala deja ngonga tosi tosi bana bazwi mateya te tokosuka boni na yango na tata mokambi kolo afongolaki penza bikuke na ye mpona koyamba bayimboka nyonso oyo basalaka penza masolo ya politike to balambaka penza bilubu ya politique bameka kopesa ya bango makanisi po ete tokoba penza na kokende kosala Congo na ndenge tokanisaka to na ndenge tozalaka na posa Congo ekoma nengwana na pembeni na ngai na kosolola penza mingi mingi nga moko te na kozala bongo na iville kari nde tokokabola penza nteke ya mokolelo nteke yango eza mpo na botamboli ya lobby ndeko jama kabunda kabunda bengi bandeko bamarshe mpo na yo mwana mboka iville kari oyambi yango boni matondo mwana mboka Ange Kashila baye nyonso bokolanda biso topesi bino mbote mingi ndenge bosala biso confiance ya kopesa bino basango na engumba mokonzi Kinshasa kobengama ya mwana mboka Jean-Marc Kabund elongo na secrétaire général Augustin Kabuya mpona bayimboka bamarshe basoutenir oyo ebianga mibongo consultation oyo mokonzi mboka ainisie na ntina ya koluka oyo ezali bongo intérêt ya population eza malamu mingi tokotala ndenge mboka ezo kokende eza kokende malamu mpenza te mwana mboka Kashila soki babengi marche wana nayebi ke basi basinene deja baautorité ya ville eke batambola bapesa itinéraire na bango ke bakotambola bamarshe bakobanda na changu ti bakosuka na bakosuka na triomphal bakosuka wana bakomarshe eza marche pacifique oyo bayimboka basengi bakotambola mpe toyebi ete kote ya la police sécurité ekozala malamu parceke bamesani mpe kosala mosala na bango malamu ya kokengela bayimboka baye bakomarshe de changu ti na triomphal ezali likanisi ya mabe te soki bakonzi ya parti au pouvoir bazwi likanisi wana ya kotambola eza malamu me kotala mpenza ndenge tata mokambi abengi bafongoli bikuke na ye nyonso po ete bayimboka oyo basalaka mpenza masolo ya politike obaya mais comment ko banga ezali est-ce que toki bato na baye bakosela biso pe ka makambo basala ki kala to bakobanga état de droit baye omoto ko mona ngana yo Ange Kashila na tuna ki question moko na invité na ngana yambaki na mituni ye question ngabi ah temps ya régime passé tozaki vraiment na babiloko mo ezaki révélé te makambo ezaki ya kobatama surtout mingi mingi nalobai na IGS parce kenga naza na elongo na monganga eteni longondo na ministère ya santé nabi IGF ango eye koyebana
mingi comme le mama mikolo yo ce qu'on a régime passé IGF wana ezalaki wapi ezako lakisa déjà que état de droit eza en marche ezako salama babiloko ebatama ki lelo to moni babiloko msusto ko découvrir bambongo yo président ya honoraire akei o ezako zwa donc Babilo mo boye et kita ezako lakisa ete état de droit oyo mokonza mboka fachi as tena na pays et ça vraiment qu'au marché yango ko mona et ko simba nango ce qui a sali mabe akoi na mbeba wana ya lobby si tu ya même ata mon ami to tanga na ye soki oyibi mbonga l'état tu vas en prison ça lo bango état de droit ye pona et ça la msa nango ce qu'on kota la majorité tata mokambia ko sala na baye o nyonso ba kimi FCC baye boye est-ce que vous avez peine à poser au salé la peine d'amboka et longona tata mokambito ba kimi na bangoka kaloko la kabila ko chola déjà na mai mais ange ça que muto kimi yo kimi oyé kuna yo lobi ke ovanda te oyé et au travail na Félix c'est que dio bi ke oyé au salaté Orolanda bango. Donc ce qui est aza convaincu que place ya zalé la qui est simite aye po ala na chemin au président de la République a tient en place akoya na ye a travaillé normalement mais ce qui est que non ya ye na ba bekine uta kuna lingi ce qu'on a recouté ça on a ngamba Félix c'est des simbate mais cause moi bo bangi zali pa mbate bon ko banga pe za te biso to rozwa ka état de droit tocha an épreuve kasiyo okoki ko yebisa na ba oyo wana bazoya to na ba oyo ba yebi pete ba ko banga pa mbate tozui bankoma hein balobi est-ce que ndenge bango bakimi na ngambo kuna bango bakosala kaka makambo bango basala kina kabila te bango na régime na bango bandai ko iba makasi na régime na bango bandai ko boma makasi babandaki ko nyokola batu makasi est-ce que bakosala kaka ndenge babandaki ko sala na kabila te Naza ko insister na état de droit. To biso to zela ka soki maponomiko ya. Non, to zela maponomite. Naza ko esa bango ke ba baza ko ya wana. So ba ye bala na nzela o tata mokonzi ekola che. To ba travailler pour ye a lobi le peuple d'abord. Si ko ye a lobi le peuple, yo so ko ye o lingo travailler libanda le peuple. Moi ke simba te. To bala nda ka kachema wana mokonza mboka che pona ke peuple a se retrouver parce que peuple nyo komi. Pendant 18 ans to omona na biso to mona elo on a vu des choses ici dans ce pays. Tout ça là bas reportage partout au Tamboulara. Ils ont bilan moko tali 18 ans au monde abou et l'autre côté. Mais cette fois-ci là, papa mon conseil colo a bengi si ba imboka na consultation ba ba kuya ba bi kenom. Au monde des années ni na zala na nga na mabe na kimi nzela mabe na yena la nzela. Parce que soyo yo yena nzela oh yo kenom ba tien nzela tout droit yo lando boyango. Donc aux anabis sauté aux anabatu anate donc na kosenga ba zonga ba ya ba travailler normal na compte ya peuple ndenge mokonza mboka sengi na bande ko na biso ya ba episcopo ba bande ko ba ya lisanga ya senko ba kendaki ko mona kabila ba moni fayulu ba moni tsekedi pona bato ba sepelite likanisi wana ya kokende ko tuna kabila lonkolo banini na ndenge te tata mokambi abengi ba imboka nyonso afongoli pas pona bato nyonso pe kabila pe na monoroni ya koganga lobiete ase akomelaki bandeko misusu baoyo bazalaki na mokolo bango basalaki ba mokolo to wana ete tata mokambi ya kolanda penza makomi wana te mpona yo yambaki yango boni balobiete eglise katoliki baza omoni basango wana bakokosa biso nani oyo ya gratuité enseignement oyo biso za na babana to za bana bazotanga na baye école catholique na nini kuna to na ville omo na bana baye classe boye nous voulons étudier donc bazo ko étouffé likanisia gratuité enseignement mo konza mboka sali et si ko bakenga mbo baleki bazo en tout cas 5 ans nga na dessus pona bango naza d'accord na ba oyo ba ko loba keno bazo sali loko malonga te banda 5 ans babana ko binisa 5 ans bango ne ba sala ba binisa ka bato na balabala po Kabila qui est devant terre. Qu'est-ce que ça bango to sak to lala ba pongi na 5 ans nga na yo to lala na ba caméra na biso to sak na 5 ans. Yo sais que Kabila komi ko ebisa bango bosolo. Bosolo ni yo ebisa bango. Yo na lo ba bref, makamba 5 ans eza ko sepelisa nga ta mukete. Po bazana ba blo mo we bele o ba osala ba erreur na mboka, ba tu bazo mo na ngoto en tant que ba sango ba ko za bango ba eloko ba osala na. Do point de vue nga du côté 5 ans, en tout cas nga d'accord na ba côté. Mwana mboka ambusa Kongo na ndenge sengeli na ngwa na bande kwa ile pesa batika laki simate ndeko jama kabunda kabundu ayebi sina ba imboka o basepeli na likanisio batonyo solo bipo na kotambo na kobeta maboko ko sepela na likanisio te mboka eke ndeli liboso na ngwa na tozali bongo na ile pesa pona kolaksa bino lolenge nini lobe kozala après matinée politique
promets le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et Apesi jeli momo tenchela to boli emis.
matondo mingi mwana mboka Yville Karine na bandi souci ya Karine za ya ko simba penza likanisito ko encourager tata mokambi kolo aponite kaka ba politiciens de ba ko ko bonsa mboka to moni ba politiciens to tike libango bibonga na pola ko bonsa mboka ba sali penza eloko te nengona toyoki to moni penza ko sepela oyo ye a sepeli sibiso pona ko yamba na ba comédien ayambi na ba représentant ya ba chege pona ko ka ba chege ba vivanga na Congo ba ko sala ndenge ni po bango pe ba longwa na nzela wana ba longwa ko lala libanda bambula ebete la kabango nengwana tata mokambi alingi ko pesa ebonga na moto nyonso ko pesa chance na moto nyonso nengwana marche a lobby abengi ba imboka nyonso nde ko jama kabon po ete ko simba penza makanyisi oyo ekende penza musika lobby to kozala wana pona ko laksa bino bilili basango oyo biso to mesala ko panzela biso ko panzela bino pito yangwana nde to kosala mokola lobby lelo eza pona ko yebisa bino ete ba imboka ba ko tambola lobby pona ko simba maloba tata mokambi ekolo Fachi, tu as dit que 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 tu as dit que